Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, shalom. Nzambe na nguya, amona biso, nzambe na nguya, asa ela biso, bola mona. Frema biskanyo so zali, mbote, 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 bola mwa nzambe, eza la partage na biso. Nzamba pambola yo biskanyo so za, yo ozo landa biso, pe yo oyo, nzamba sali ngolu, ya kokabola pe video oyo, na bande konsusu. Vema si mamwa tango molayi, tomona ni susu tena bilili, elelo nzamba sali biso ngolu, tokoba na kolobela, sije mosusu ya sika. Sije na biso ezani, yango tokomi lokola titre, parole de Dieu, code de la route. Iloba nzambe, mateya oye sengeli, moto akanga ayeba pona kotambola malamu, Nanzela lokola mokumbi motuk. Shalom, shalom. Nzamba sala bisongolo. Mateya oyo nde tozo banda nango lelo. E na poso nyonso. Soki alingi. Asali biso bolamu. Toza nango na mikolo mibale. Chaque lundi pe chaque mercredi. A partir ya 19h45. Toza na mateya oyo. Toza mbele elongo. Pona kobanda. Mateya na biso. E biskanyo soza. Soki nkolo asali ongolo, luko kabola pe, video oyo to partajango na bandeko mususu. Zambe na nguya, akozanga te kopambola. Seigneur, merci. Tomitike pa inayo. Lobela biso. Soso lisa biso. Ekuta na libotano, de partout biskanyo soto zwami. Pesa lisubo soso lipe mayele, tango, makasi. Lobela biso nza. Tokomi na tango ya pasi, mokilezo kende. Na lolenge wapi, oyo ezo sepe isa yote, kasi moko akokyo biki sabiso, eza yonza. Soka ata mokumbi motuka, soki ayebi, bilembo yanzelo ya zo tambola, atambola kane kenge, tamba biso lokola bakumbi mituka, na kombo na isu masia. Amen. Zambe, apambola yo, ba verse de base na biso, eko mema biso na matea oyo mobimba. Frères, sœurs, papa, maman, les alliés haut. Jean 8, verset 51. Jean 14, 21 à 20, 19 à 24. Zambé, azangate, kopambola, yobiskoza, na bandelaka, koyebisali bota nzambe, na yebite kolekayo. Les angolou nzamba sali biso, kotele misanga tanto liboso na yo potoka bola malobanza. Tozo waka Biblia, nyonso toko kabola. Tozo waka na sentiment ya motote. To vanda nde na maloba. Tango topesi passage. Tango nzamba zope sa biso maloba koloba. Yope zwaka tango ya kotanga. Shalom, shalom. To bandi na passage na biso aliboso. Jean 8, le verset 51. Nani azoloba, eza Yesu Masia. Azoloba na banani na bayeko. Alubi na bango bote. Pe liboso abayuda. En vérité, je vous le dis. Si quelqu'un garde ma parole, il ne verra jamais la mort. Ya solo na zolo banabino. Soki moto akobate la malo bananga, akomona atamba la mokote. Akomona lisusute. Pepona libela liwa na bomoina. Shalom. Deuxième passage. Jean 14, awangana kotanga kaka, de 20, soit de 21 à 23, nanda ko bandi de 19 à 24. Jean 14, 19 à 24. Ibe lobina bisogo, dana tangi 21 à 23. Celui qui a mes commandements et qui les garde, c'est celui qui m'aime. Et celui qui m'aime sera aimé de mon Père. Je le mérite. Et je me ferai connaître à lui. Jude, non, pas Iscariote, lui dit, Seigneur, d'où vient que tu te feras connaître à nous et non au monde? Jésus lui répond, si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole, et mon Père le mettra. Nous viendrons à lui et nous ferons notre demeure chez lui. La Lingala. Moto akobatela mibeko pe malobananga. Moto onde alinginga.
Rana kolinga ye. Papa nanga pa kolinga ye. Toko sala na ye. Bisika wapi bisoto zui evande. Gai moko. Na komi moni sama na bomo ina. Jido. Eskariote teme moye kolimo susu atuni ye mokonzi. Nenge nino komoni sama kaka na biso ba etondimela yo kasi na mokilite. Yesu azongi selye bo. Soki moto alinginga, elingi loba ili fwa bate la maloba nanga. E papa nanga akolinga ye, biso mi bale, toko ya katikati na moto, nga Yesu na papa, toko sala na ye, evandelo na biso. Shalom, shalom. Biloba nzambe, code de la route. Yesu masia, tango wapi avanda kina ba yekoli, alobela ki bango makambo ebele. Kasi oyo atalisi bango, esengeli bo bate, bo bomba, ezande liloba. Paske ye moko aza liloba. Matea oye bele te yama, ba yekoli lelo baza te. Bakufa. Me matea o eza pona ngana yo ba yekoli ya lelo, le disciple di Christ pona tango o yo tozo leko. Ndenge moko alobaka na bango, ndenge moko malobo etika la pona ngana yo. Soki toko bate la liloba na ye, liwa o eko zala lifuta. Ya bato nyonso ya mabe, bato nyonso bako tambo la nambili ngambili. Na bomo ya bosoto. Bi elobi ekozwa esikate, zelate na bomo inabiso. Avandi na ba yeko litango molayi, natali si bango, esengeli boba tela lilobananga. Yangonde zo talisa bolingo asolo, ke bolinginga, pengana akolinga bino, papa na ngayi pe lokol, akolinga bino, toko yako vanda katikati na moto yo, penga moko Yesu, na komimoni sama na bomo inabiso. Code de la route. Bibeko, malakisi. Pona koyeba kotambola malamu na nzela ya motu. Deko nangana matea oyo, nzamba sala bisongolo. Vraiment disposé tana yo. Chaque lundi, 19h45, 30 à 45 minutes. Et chaque mercredi, tous ensemble. Ce qui toko lobe la code de la route, ezali malakisi oyo, ezo mema mokumbi motuka. Seke poto lobe la code de la route, esengeli motuka ezala. Zela, oyo motuka pe tambolaka ezala. Motuka tambolaka nanda kote. Motuka tambolaka, ikolone balete, motuka tambolaka na nzela. Motuka ezala, zela ezala, mokumbi motuka ezala. Oya ko yekola, ezali motuka te, ezali nzela te meza mokumbi motuka. Mokumbi motuka, tango ako yekola, malakisyo ezo talisa ndenge nini. Dabo ya kokumba, ya mibale, ndenge nini ya koyeba bilembo pona nzela. Nde eko memaye na botosi ya bilembo ya kotanga. Eli susu na kosye njela. Ata zana botosi, oluka kosye njela, kotala pena malamu. Lolenge azo manipile, lolenge azo tambusa, azo tindika, motuka. Lolenge azo mona, pe lolenge azo mone la njela. Shalom, shalom. Prince, mokumbi motuka azaka na biloko mibale liboso na ye. Biloko yango eza nini? Eza de moyens oyo mokumbi motuka nyonso esengeli amekola yango malamu pa simba yango malamu. France oyo akumbaka motuka peut-être azososola yango lisu malamu mingi. Pona nini eza maloba nzambe toke tina ndakisa ya mokumbi motuka? Parce que eza mate ya molayi. Mokumbi motuka, nyonso, azana biloko mibale toko kobenga ba devoir.
oyo moko te na nyonso mibale akoki okweyisa nyonso mibale il faut atingama yango po awumela lokola mokumbi motu ya liboso ezali mokumbi motuka esengeli ayekola ndenge nini ya kotindika motuka kokumba motuka lolenge esengeli manipulation koma conduire yango tokotaka boeto ekole yango tokendaka na nsima mokongo ya moto atalisa yo soki okoti na motuka bavandaka boye batiaka senti de sécurité batalaka ba retroviseur position yango nini mpona nini ntango akoyekola kokumba ayeba penda kotambusa motuka lolenge yango ezosenga na vitesi nini ezosenga bisika nini esengeli atambola mbango mpe bisika nini esengeli atambola malembe akoyeba oyo tobengaka traitement ya manipulation ya véhicule na ba différentes situations lolenge nini akokumba motuka na babisika lolenge na lolenge mpe na nzela molai to ya mokuse nzela monene to ya moke lolenge nini nzoka ye avandi na kati ya motuka eloko ya liboso devoir ya liboso mokumbi motuka nyonso atingamaka koyeba eza nde manipulation ya motuka bapedale oyo akonyata na makolo nzambe apambola yo libota na nzambe eza mateya ekomema biso mikolo ya mibale devoir ya mibale mokumbi motuka akangamaka nango ezali ete mokumbi motuka alukaka yeba asosola avandisa na motu mpe asalelaka mayekoli mpona nzela oyo ye akokota ata ayeba okumba motuka il faut pas yeba mayekoli mpona nzela aza ye mokumbi motuka aza na motuka me motuka ekotambola na nzela nzoka nzela soki mayekoli ya nzela ezali te likama eza liboso ya mokumbi motuka mpe ya bato ebele oyo bakoki okutana na nzela na mokumbi motuka oyo peut-être bakutani na ye te me bakoki oya nsima na ye baye kokutana likama paske bilembo ya nzela ayebaki yango te shalom nde na boye tokokomprendre na bilembo bato ya lopoto balobaka basine mpe bapano ya signalisation bilembo mpe ba tableau oyo eza ya ba différentes couleurs mpe ba signe différents po moto ayeba lolenge nzela ezosenga mpona ye na ntango wana shalom nani mokumbi motuka enani oyo akoki okota na nzela professeur papa mama nga na yo liboso ya maloba nzambe nzambe asimbelaka moto fimbu te asali biso tozala livre topona nzela lobiko to toboya atiki moto nyonso azala livre oza mokumbi motuka liboso na nga na yo banzela eza bomoro moto alingi bomoro akoluka yekola bomoi na nga oyo nasengaki yango te nazwi yango na nzambe nzoka un jour na korendre compte nzoka na ntango nyonso nzambe apesi nga na mokili nayebi te kosuka mokolo nini lokola na korendre compte il faut nayeba na lisungi ya bososoli na nzambe nzela na ngai ekozala ndenge nini bilembo eza nini shalom shalom nde yango tolobi mokumbi motuka eza nga na yo motuka oyo tokoki omema eza position oyo nga na yo tozoko afishe par rapport ya maloba na nzambe ancienne alliance nouvelle alliance boyokani ya kala boyokani ya sika
lokola moyekoli ememi nini na bomoi na nga banzela kotambola nde bomoi swate etamboli oyo biso tozotambola na bomoi oyo na se ya ntango. Bibili elobi yango na lolenge mosusu na mokili oyo toye mobembo toza lokola baleki nzela nde awa tokoya kososola makambo ebele na se ya mokili oyo eza nzela tozotambola. Ozotambusa bomoi na yo ndenge nini? Eza na makambo mosusu ezalaka part ya moto, eza na makambo mosusu eza part ya nzambe. Kasi liloba nzambe eza code de la route, malakisi, mibeko, banzela, bososoli, mayele, oyo sengeli moto azwa kwayeba kotambola na se ya mokili. Code de la route, mibeko yo, malakisi yo nde eza liloba nzambe. Na definition code de la route, na ndimbola na ngo elingo la kisa. Solution o ezo mema. Bato batambola na kimia pe na limemia na nzela ya mituka. La français balobi, la seule solution pour réussir à conduire dans l'assurance et dans la sécurité. Tokokili souko loba, code de la route. Et ça la kete bato bakoto sayango. Ba mitika te na likama. Bango nde ba boya kama kama. Pona bango, pe pona basu mitu ka misusu, pe pona ba misusu ba koko kuta na nanzela na bango. Tango tozo lobela, code de la route, tozo mona botosi pe kosinjela, vigilance. Na ebite soki na lobiango malamu na lingala nde kona. Dala yo lokola bana nzambe toko comprendre na botosi e komemanga na yo toyeba biblia ezolo bela biso na ba mate ebele veillez et prier gardez et soyez vigilants lisez et méditez la parole jour et nuit parce que c'est notre corps ne vous limitez pas toujours à écouter mais mettez en pratique ce que vous écoutez. Parce que c'est notre corps. Ne vous laissez pas séduire par des hommes, par leur rire ou par leur fable. Bomitikate komikosa na bato. Bomitikate kaka na koyoka, bozangaka kotia na misala. Botangaka, pe boye kolaka maloba nzambe mokolo, pe na butu pe moyo. Bo mibatela. Pe boye ba kosenje. Bo veye, pe boye ba kosambe. Oyo nyon seza pona botos. Dekonanga, na matea oyo, tokoyali suko bakisa. Komone te code de la route, eza lilobanzam. Matea pona lobiku. Bisika wapi, assurance. Na lingala tokoko loba. Assurance, sécurité, yaba vina biso, evandi. Na lingala tokokolo ba bisika wapi, bomo ina biso eza penda yako bomba. Eza penda ne liki ya nyonso, ata to moni nano te, metoza assuré. Na lilobanzambe. Na lilobanzambe, tozo sosola, ezali oyo wapi, na mikolo nyonso biso esengeli totosa pe to se rappelaka nango lokola mokumbi motuka. Malheureusement lelo tango tozolobela maloba nzambe bato balukaka ko se rappele na ba histoire na ba talent o eza katikati na bato mais les gens balingaka te ko se rappele na liloba nzambe liloba réellement elobi nini pe lingi nini. Les gens font référence na bato, pe na makambo ezanga tina. Nzambe apambola yo, nzambe amona yo, ba passage na biso, ekomema biso na Mateo mobimba. Jean 8, 51, Jean 14, 19 à 24. Okabola, liloba nzambe, lokola code de la route. Lokola malakisi, oya koyeba solo nzela, pomotuka, etambola, malamu. Ndeko nanga, avant Moïse,
Après Moïse, Tolobela Abraham, Tolobela David, Toyati na ba roi nyonso, Tikino kokoma na ba disciple. Talent, grâce, ma koki, onzamba pesa ki bato, yango te le kaki motuya. Kwe le kaki motuya zaaki kobate la liloba. Yango soki, lilobe bate la mi malamu te, nzamba zaaki kobo. Nzamba zaaki kolake la mabe, otinda malade. Okomi sanzela libota molai. Elelonga na yo na se ya ngolu. Kolo Yesu Masiya na ba passage na biso totangi alobi oyo akobate la malobananga. De bolingo a solo ezo moni samana moto. Code de la route babate la kango. Ata chauffeur wa yeba kokumba kala. Nikolonyo sotozo kumba. Ezo sala biso. Toyeba, kuba kisali susu quelque chose, na tango nyonso. Toyeba, lisusu, kovandi sana motu, ateo na yeba ki, ikbandako kende na kobunga, komona kabilembo na zo mona na nzela. Komona bakurbi, banzela taba shanja mo form, etango batye bilembo, ezo talisanga awa na kende lisu mbangu mingite. Awa na suka na mbangu bo. Bien que au kumbitang au molai. Vraiment, Zambe, asa abisongo. Zamba mon abiso. De na matea oyo toko kabola. Makambo yon yons. Eta ya véhicule. Le lenge wapi motu kezali. De konanga. Soki bandimian we tambola nanzela. Eko peki sa mo kumbi motu kate. Abosana. Bilembo, oya moni nanzela, po motu kaneza ya sika, to ya kala. Te, ata motu ka sika, ata ya kala. Eko tambola, na mibeko moko, na bilembo moko, po nzela yango eko tambola, ezape kakase, nzela ha, moko. Shalom, shalom. Bomo oyo, toko kyo pika, bomo ya ndenge na ndenge. Mususu na bomo ina ye, azana misolo. Mususu na bomo ina zangi misolo. Misuna bomo ina nzamba sali ya zala moto monene. Mususuna bomo ina ye. Memu oyo mosu azo mone loko pamba. Kuna ye zape na motuya. Men nyonso. Lulenge nyonso abato. Moindo. Dalo baramingi biso ba Afrika. Pe babikolo nyonso. Tozo vanda na se yangolu na nzamba.